Bonjour, bonsoir, na balandinyo soya Didi TV show, mbote na balandinyo soya super mommy. Nekope saba, merci nanga ebele makasi na Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Po yende mo bateli pe mo bombi na ngai. Nekope saba, merci lisusu ebele na ba mevre. Ya, to bandi, bonjour, bonsoir, na balandinyo soya Didi TV show. Mbote na ba onyo soya super mommy, ba mevre nyo surtout. Nekopesa ba merci nanga na Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Po yende mo batel pe mo bombi na ngai neko profiter kopesa ba mbote na ba oyo ya ngai nyonso solo ba balingaka super mommy na ba mona ndenge ya solo na bolingo ya solo na pesi bino ba mbote ebele ba bizu ebele. Nzambe alola amona bino, nzambe apambola bino, nzambe apesa bino ba posa ya mitema na bino na oyo nyonso bozo sala pona œuvre oyo et avancer. Merci beaucoup na nyonso bozo sala. Merci beaucoup ba mes frères ba oyanga ya solo super mama lo ba bon po ya ba fope bazaka mais oyanga bazaka ya vrai ya solo. Merci beaucoup pour na présence na bino. Na ebike boza na bino déjà on a na yene. Merci beaucoup ba bazo kota déjà. Merci. Nzambe amona bino ba kota liboso na moni bino la famille donc boza wana déjà donc bolingo bozo la kisangai ezo marqué nga vraiment donc nzambe kaka ne mutafutaka ngai ya batute nzambe kaka nda kufuta bino na ndenge bozo le kisaba temps na bino ya koyoka super mami. Merci beaucoup bino nyonso bozali déjà na ligne bao bakomi déjà avant nzambe alola amona bino bao baza na nzela nanu bakomi te bakoya ko rejoindre biso pe nzambe alola pe amona bino bao bazozwa ngo bazotala ngai pe na nzela ya transport bakomi na bandako te nzambe abomba bino nzambe azala na bino. Super mami amemi nini susu lelo donc tozaka na continuité na biso ya lisolo na biso ya propriété conseil na biso ya propriété za lisolo te zali conseil na biso tozopesa bandeko oyo baza na mwa négligence bandeko oyo bazo négliger bandako ba jeune fille oyo na babali te bakoka kozwa mwa mayele ke tango bakobala bakokoma na mabala na bango bakoka quand même ko s'en sortir bakoka quand même kozala pe propre na mabala na bango. Yango super mami azo ya déjà ko conseiller ba o na babali te azo ya pe ko conseiller ba o baza na kati ya mabala mais bazo négliger parce que négligence yango nde eza makasi na kati ya bandako na biso. Ba négligence wana ezo sala mabe makasi eza kana na kati ya bandako na biso te. Ba négligence wana la famille nga nazoloba ezali mingi na kati ya mabota na biso na nzela point o na nina soulever lelo na nzela ya ba voiture na biso eloko nga nazoloba super mami azo kosate ya lobaka kaka soki abandi koloba boteni nga rigueur te parce que oyo nazoloba eza ya les gens oyo soki esalamelaka ye akomona lokola bazobwake les jetons akomona lokola bazo blessé ye akomona lokola basaleli émission or que basaleli émission te peut-être pe na yebi na ngai yo te peut-être pe na fréquentaka yo te mais eza kaka eyeli ngai que non lelo fona pesa concert sur ça. Et yelinga qui n'a pas sa concert sur ça. Peut-être que la benga ka super mami lobela likambo oyo boye. Expliquer boye en tout cas vraiment pesa conseil na likambo oyo boye. Toza wana kaka pona kosunga, toza wana kaka pona ngamo ko pena za wana kaka pona kosunga la famille. Donc ndenge eza wana caméra za bien te na bomisa caméra moi muke na kushango. Yes, je pense sikoyo ouais. Je pense que la caméra est comme que moi mobimba pe. Donc ndenge toza awawa super mami ayene koloba soki aye koloba na ye te po atuka mutu aye koloba kaka po eporter en plus na vie ya mutu moko aye kosunga mutu moko lokola ndeko moko abengaki ngai aye bisinga lobi super mami oyo yo lobi wana vraiment okosite. Et ça la kinga bien makasi tango ndeko azobenga lobi super mami oyebi oyo lobi wana vraiment okosite ba point oyo yo lobi wana en tout cas okosi na yo te. Et ça kinga vraiment esenga na bi merci nzamba pambola yo et ça disiko ke musala na salaki et le makamwa na lobaki et ke nango en 20
eza na moto oyo azwi un plus na kati ya conseil oyo asepeli nango abengi ngai. En tout cas nzamba pambola yo my sister, I love you so much. Alandaki na sima pe abengi abi super mami tala boybo na ba point oyo le contenu ya baton na biso, contenu na ndenge na préparaki ke na beta yango penza mulai te yango tosukaki wana. Mais le super mami ayeko bakisa lisusu ndambo na oyo na lobelaki la fois passée pour porter lisusu un plus na vie ya moto moko oyo alandaki yango parce que eza na bato babengaki nga babi super mami ba point oyo lobaki eza vraiment vrai, ba point oyo lobaki eza vraiment tozwi un plus na kati nango eza vraiment ba point moko nyataki oyo eza vraiment bongo. Donc sans commentaire eloko ya kolongola eza te. Nazalaki mpe na esengo makasi parce que soko partage eloko boye otie eloko boye bato vraiment base retrouver na kati ya histoire wana, base retrouver na kati ya likambo wana esalaka vraiment super bien. Yango vraiment nzambe alola apambola bino bao bazobenga mpona remarque. En tout cas nzambe mpe apambola bino na ndenge bozo sala remarque parce que kosala remarque ezalaka bien parce que remarque nde esalaka mosala ekende liboso, mosala et avancer. Merci beaucoup la famille, je vous love so much. Donc tu continues étape na biso ya propriété. Super mami aye na propriété, aye na likambo ya propriété. Ata to boy to kondima yango ata na kobatama parce que c'est ça. C'est que je parle wana eza makambo elekaka na ba fi na biso. To zwa ba soin ya ba voiture na biso. Bandi ko na ngai. Ba voiture mosusu ko koti na kati ko respirer ti. Okoko respirer te bien que eza voiture a bana bazo kota na kati bandi konanga to sala attention to sala tout onito ya ba voiture na biso to sala ka tout ba voiture na biso ezalaka na solo kitoko to sala ka tout ba voiture na biso ezalaka bien propre na kati bandi konanga voiture eza temps ezo passer okoki ne voyage mo temps sur 4 heures du temps na bana na kati na voiture bandi konanga to sala tout au nettoyer ka ba voiture na biso ezaka ka 10 € ki opesi 10 € ba nettoyer voiture na yo mais bandi ko na po bimisa 10 € wani saka tout un problème loko la diable ne mtaka ko sala akanga openda loboko bimisa 10 € te pour que de on nettoyer voiture na yo ba voiture comme loko ali banda to boy te to na bana mikina poto onana ko baka na bana te to na bana ba musu bana chance bana ba ko li bango mais biso to na bana miki o air mo pe na voiture za na pe scandale o koti na voiture pe nous ndima te nzambe na o voiture na nga pe na kati ndi na ono ba bona o milongo la te o nga super mami voiture na nga soko koti kuna naza na bana miki air mo ba Christ na bango ba liaka na kati kuna ba liaka bu donc tant nazo ba to nettoyer ba voiture nazo metia na kati peke nga pe super mami na nettoyer ka voiture na ngai po naza mutu naza parfaite voiture na nga pe za teke za ka propre za salité nga pe voiture na nga za air mo ko ma salité mais nazo beta c'était ba salité mususu za ka pinza okota la voiture po so bitabese ka oka na kati ya voiture elia maka mokolo nini eboka maka na kati ya voiture mokolo nini ekauki na kati ya voiture mokolo nini posa mandarine ekauka na kati ya voiture eboka maka mokolo nini eza pasi bandeko na ngai te ba ko nettoyer ba voiture na biso parce que eza deuxième ndako na biso toujours chaque jour presque tokotaka na voiture pona osala ba course tokotaka na voiture oketika bana na classe tokotaka na voiture bandeko na ngai voiture ese sikizalaka propre ya chaque temps voiture na yo ndenge ozwaka so ya nzoto na yo ozwa pe so ya voiture na obongo bamosusu bazalaka mona propre kaka liboso ya volant place ya vandaka mais na nsima place bana bavandaka ils s'en fout ya nsima kuna place bavandaka coffre n'en parlons pas sokoti na kati ya coffre lisu dégâts scandale bandeko na ngai voiture na yo moko place yo vanda ko respiraka omelaka mai ta mosusu pe na kati ya voiture pourquoi voiture oza salité makasi pourquoi coffre voiture moko kozala na kokotanga kutu bakombo te
ya ba biloko oyo emonana na kati ya ba voiture ekoma lokola soki nini. Donc na poto makambo na oloba la famille bozoyeba makambo na oloba to yebi biso nyonso makambo wana oloba nga moko pe super mami na yebi nga moko avant-hier awa mwana banda olanda nga azolia nzoka memaki soki musuni soki mokuwa ya nini likolo ya soso na voiture nga pe nazoyeba te tokei na ye mpe tosali mpe mwa course kaka pembeni ya ndako na nga awa na ye kozonga bo natala na kiti boye lokolo ya soso chance namonaki yango bamona lokoti yango sikoyo soki namonaki yango na miniti wana te ki onéglige ocontrôle mpe te mwana memeli likolo ya soso na kati ya voiture etikali nango na se wana evani na se epesa solo nini soki oyebaki te na lokoti yango na bwaki mezali na kati ya voiture na nga moko sikoyo eza na bato mosusu négligence ata amoni mwana memi na ye loko na kati ya voiture bongo alie abwaki akontrolaka ne kote ke ana kontrole ata na base ya bakiti kuna natala bana balei bacreps babwakaki nini basalaki boye nini basalaki boye nini bato ebele bakontrolaka na bango te akozwa atiki na ye kaka bongo mwana atie esali te bana babebisi akotika na ye kaka bongo lokola voiture ya voiture eza ya voisine te eza ya voisin te eza voiture na yo moko eza deuxième ndako na yo place yo kotaka mikolo nyonso avant kende shop okenda kokoti avant kende partout okenda kokoti bandeko na ngai otui voiture na yo otia yango kaka lokola voiture teme lalaka libanda otia yango lokola kaka eloko moko ozalaka na besoin nango ntango yo okendaka kosala shopping uso ntango okendaka kotambola nango soki oyeka oparke yango eza esu lokola ya yo te ozwaka soin nango tokipaka yango te non bandeko na nga vraiment tosala attention tosala attention côté wana vraiment nazobeta sete tosala attention très attention parce que voiture eza place topasaka batemps na kati voiture eza place tolekisaka bana bakotaka na kati barespiraka na kati ekozala place moko ya kosabote te ekozala place moko ya salite te balutu na kati ya voiture bakopo na kati ya voiture ata tokolesa bana nzela bapotopoto na kati bayoguti na kati ya voiture nyonso na kati tamso voyage moko ya 2 heures 3 heures bando oyaka soko memaka balutu mpo bana balia bayoguti na kati ntango oya okiti yango te balutu bakopo ya bakopo na kati bayoguti na kati baposo ya bitabe na kati baposo ya malala na kati baposo ya nini na kati bacrips bapakike nango na kati donc poubele ekoma na voiture okuta kuna mutu na nzela moyo pese lift eza te ke oyede moto omemi na kati ya voiture parce que ntango otaka voiture na bato mabe bakenga bango kotonga etala voiture nakota na voiture esakabo nakota na voiture na esuluma mpe nakota na voiture nebo ya les gens oyo bazalaka batali ya supporte kutu te mpo loba andeko akokoka mpe ata koyebi biso te abomongo kaka na motema na ye mais akozwa sujet ya kokende kotonga akozwa sujet ya koki koloba de n'importe quoi ke tana matala na voiture na ye kutu esenga bien te naoka eposa osanza na kati ya voiture ezalaki propre te voiture ezalaki boye te batanite ya mabe bazalaka bongo akoti kaka moni bongo alaki koloba ake kotonga yo ntango mosusu ye pa azwaka so ya voiture na ye te mais ntango ye kaka mpa na omoni salite azwi sujet ya kofinga yo azwi sujet ya koke kotonga yo la famille donc mokili eza tellement mabe makasi tozalaka propre bavoiture na biso ngana ya kobeta sete na bavoiture ngana bi non nakoki kotika point oyo te parce que bavoiture na biso eza salite makasi bavoiture na biso négligence eza makasi na kati ya bavoiture soki oza na bana mike négligence eza makasi na kati ya bavoiture totambola na voiture journée mobimba te tokitaka mais ntango yo okiti otambotambo na voiture ntango oya kokita mokolo jour ntango okita wana eza kaka na ntan moko kozwa ata 1 heure de temps oniki ata voiture nyonso oza na ndako ase so oza na ndako ase tokei na bastation okei ofuti 10 euro eza na cher te banikeli o voiture libanda baaspire voiture na kati opesi 10 euro bamosu bamona aso apesi 10 euro wana lokola azobwaka na ye mbongo babona lokola ke oke kobwaka mbongo mpo onetoye voiture na moko ozomona lokola ozokende kobwaka mbongo mokili makambo lobalola masolo tv mokili makambo mokili trop matata voiture na moko komisa lokola voiture ya voisin comment
tonika ba voiture na biso tozwaka ba voiture na biso togangelaka bana na biso botika kobwaka babiloko na voiture eza pi poubelle te voiture eza place moyen de transport toye totamboli nango toye kozonga voiture eza lokola ndako na biso voiture eza place oyo tozolekisa mpe temps na biso molai na kati voiture eza place ya kobatela voiture eza place pene ya kogarde yango proprement parce que totambolaka mpe mingi na kati ya voiture bana na biso mpe batambolaka mingi na kati ya bavoiture na biso alors biso faut tozwa soin ya bavoiture na biso ezaka te ozwi soin ya ndako na yo yo ozokota na kati ya ndako na kati ya voiture na talon ozodenda okoti na kati ya voiture yango voiture eza trop sale voiture salite mais yo olati kitoko na kati ya voiture ezalaka te olati kitoko na kati ya voiture mais voiture salite makasi ate ya voiture ya cher eza na impact te eza na valeur moko te okokita valeur nango parce que so tie basalite na kati baposo bitabi na kati bamalala na kati basalite na kati non bandeko na nga na nga moko na biso nyonso tochange kote bavoiture please santé eza na prix te santé eza na prix te maladi barespiraka ngo maladi nyonso bazwa yango kaka te kifo niata yango maladi mosusu eza na respiration na yo motu so ozorespire salite yebaki okokozala affecte soki ozorespire salite okozala affecte parce que zolo na biso oyo amemaka bamaladi ebele bamicrobe ebele alors tosala attention na korespire basalite mosusu respiration ntango ozorespire eloko ya mabe solo ya mabe ezokota o directement ntina kati ni bato mosusu bayebaka te ke eloko ozorespire ekokoze yo mabe ekokopesa ata na liwa ekokopesa yo bamaladi ya makasi na nzela ya respiration bato ebele bayebaka yango te la famille point ya bavoiture tobongisa point ya bavoiture na omena point wana na bétisi te tobongisa bavoiture eza apprendre oyo alese boteni nga rigueur te nga mpe na voiture des fois mpe voiture ezalaka nga salite ke na ye mpe boye nandi kolobaloba bana oyo otandi babwaki bwasali boye okosala quand même effort oluki journée moko niki soki okomema mpe na station okei nango na station banikeli yo ofuti quelque chose donc mpo ozala kaka voiture ezala kaka moi propre ezala propre ta voiture eza ya kala ezala kaka propre tosala yango kaka po voiture ezala propre parce que voiture ezali lokola deuxième ndako na biso oyo tolekisaka batemps ebele na kati tozalaka na bana na biso na kati tokotika bango na baklasse na voiture partout tokendaka na bavoiture na biso l'église tokendaka na bavoiture na biso yango point wana ya voiture en tout cas vraiment tozwa yango au sérieux totia yango en pratique vraiment bozwa un plus oyo nyonso bakotala video oyo baza na bavoiture banégligeaka bavoiture na bango en tout cas tochange biso nyonso tu toyeba ndenge ya koentretenir bavoiture na biso toyeba ndenge ya kosoigner bavoiture na biso toyeba ndenge ya koaspire yango à chaque fois soki bana babebisi en plus mpe toyeba ndenge ya koéduke bana na biso kobenda bango mato eke voiture eza place ya kobwaka babiloko te soki olie eloko garde yango quelque part soki olie eloko pesa bien au mama place moko tia ata moi sachet moko so bokende long trajet obandi okotisa bango nini na bango bacrips na kati ntango bokokita obwaki yango na poubelle bana bazala na notion wana ke voiture eza place baliaka bakokolia na bango na koloba teke na kopekisa bango ke boliaka te non ere moko eza kozwi bango na classe mpo someli bango bacrips mwa babonbon mwa basalite ezangaka te parce que kosala te ke bana na biso totia bango mal à l'aise non nga na kotia bana mal à l'aise te ke baliaka na voiture te baliaka na yo siko parent fo ozala propre ya koluka olokotaka basalite wana ozala propre oyeba ndenge ya kolongolaka babiloko oyo babwaki na kati bango moko mpe bana bayebake ntango tolie na voiture togarde basalite na biso poso ya banane na biso tokobwaka ngo na kati ya voiture te poso ya banane tokotia na kati ya plastique so tokopesa mama mpe tokopesa mokolo aza na kati ya voiture topesi ye akandi yango toloki poubelle tobwaki na poubelle tokoki koba tobwaka biloko n'importe où te na kati ya voiture ke parent ta mosu aza liboso azoyeba te makambo bana bazosala na nsima bazobwaka na basi ya bakiti kuna ozomona bazobwaka baposo ya babiloko yo koyeba te omona voiture ekomi solo opesi moto lift
akomi kofinga yo salité, akomi kofinga yo voiture solo, akomi kofinga yo sale fille, sale garçon, sale papa, ekopesa mabe makasi kosala pasi makasi pona ba point ya ba voiture na biso. En tout cas Superman ngaki kaka abeta c'était côté ya ba voiture to sungana ngamoko pe nazo sunga makaka na ba conseil oyo pe nazo zwa pe un plus tanga na kati ya conseil oyo na pesa kaka biso nyonso tu na ngamoko pe na kati ya conseil oyo ya kosokola ba voiture ya ko soigner ba voiture na biso ko entretenir yango ezala propre makasi po esunga biso po ezo repartir eloko moko pe ya santé soki eza propre ba santé na biso kozala bien, mais soki eza salité eza solo ba santé na biso pe kozala bien te côté point ya voiture. Merci beaucoup la famille na sur côté wana compréhension ezali nango nga moko super momi nasi na comprendre nanga na point wana. Tokota na deuxième point, tokoti na point ya ba sapato la famille. Tokoti na point ya ba sapato, donc ça fait très mal. Likamo na zo ba sapato vraiment eza mawa mingi, mais toza na choix te parce que ezate ke esala maka yango moko ba sapato na biso to lataka. Soko zali na makolo pied mou. Il y a des gens oyo basaka na ba pied mou, makolo oyo ezaka mouillé. Ba tokaka na se ya makolo. Omona pe ata na maboko ozotoka na maboko bato oyo bazaka na po moko mu na basapatu na bango batokaka. Soki olati sapatu omona ke akotoka na sapatu après kotoka wana motoki wana sapatu ekoya kosala solo na sapatu. Sikoyo bandeko ebele ba papa ebele ba mama ebele ayebi ka tokaka na kati ya basket na ye na kati ya chaussure na ye akoya kozwa kaka même chaussure wana tokaki nango na kati même chaussure wana azaki nango na solo ya makolo na ye azala na problème atokaka na makolo akozwa kaka même chaussure wana aye nango alongoli yango ou soit azongisi na carton na même solo wana ou soit atie yango place aklasaka ba chaussure na ye. La famille, c'est très dangereux. Oyebi bien que ma konu bimisaka solo. Outi libanda kotambulo toki na kati ya sapatu. Tango oya na ndako elo oni ya liboso kosala. Okoza chaussure na wana otiki yango libanda pour un temps. Otiki yango libanda eleki mopepe. Soki eza pe mbule eza te otali ke otali météo na oke mbule eza te. Ikoyi pe kolala pe libanda mais eza place moko mbule kobeta te. Otiango na point moko bo libanda ebimi penza mopepe solo nyonso tu ya sapato plutôt ebimi sapato ezoni bien nde okoki koya otie spray na kati okoko pomper spray na kati oh là là spray yango no next time opomper spray moko ezaka ya ba sapato otie opomper yango na kati so oza pe na spray te non ça ne dérange pas attaque spray te ozwi kaka eleki mopepe nde okoya kokotisa yango na kati ya ndako. En plus pe ozwaka eloko ezaka na kati ya mutu nyonso to atokaka na makolo il faut azalaka na protège moni eloko oyo totiaka na ekotaka na kati ya sapato wana esakaki sapato soko ezokokoto otie na kati mais sikoyo eza na mosusu ezaka plat okoko bando kokotisa yango na kati ya basket na yo po esalake osokolaka yango pamba excuse me. En plus ozala na système ya ba chaussette na yo ya miki ezangaka te na kati ya makolo. Tango ozolata basket kozanga chaussette te tango koyo olongoli chaussette na yo wana olongoli mbala moko na protège wana ezaka na kati ya sapatu osokoli yango eza yango babiloko ya miki kosokola yango ata na maboko osokoli yango na maboko mais soko otiaka pe protège na kati te ke olataka chaussette pe edaka mpona bamakolo solo tango oyo olongoli chaussette wana ezaka pe ke makolo ezaka pe na dega te olongoli yango otie yango libanda olongoli chaussette na wana otie yango libanda mbala moko mutu oyo atokaka na makolo mutu oyo azaka na solo na makolo soki alongoli sapato directement tango kobima tango ozoyamba mo eloko liboso ata kosokola nzoto te sokola na makolo na mpasi kodégage makasi soki osokoli makolo na to kodégage place nyonso ozoleka ekolanda yo solo wana lokola solo ya mpuku epoli toyebi biso nyonso solo wana ya mabe ya sapato oke osokoli maboko na yo makolo na yo ou soit soko eza na lingette na yo opangwisi maboko nosala pena lingette ebele ya parfum ya bien opangwisi makolo na yo na lingette bien ou soit osokoli kaka makolo na yo
mais tant que je suis makolo na chaussure na oyo ezali na kati ya makolo na yo eza déjà libanda ezoleka mopepe otie chaussure na libanda eleka mopepe po oya ko dégager ndaku te parce que solo makolo wana pe koko eboucher bato bazolo bato bakoko bela likolo ya solo ya makolo solo makolo eza très dangereux lisusu pe eza basolo kaka oyo pe okoza oza na bana mike bazo respirer yango ezosala bien te. La famille tango makolo ezobimisa solo eza penza très dangereux yo moko mutu kozala pe mal à l'aise oza na place obando kende o kende ta musu place mususu okoka te kolongola sapato so babi longola sapato okozala gêné po oyebi ki oza mutu oyo otokaka na makolo tango makolo nao eza solo mabe okozala à l'aise te. Osokoli makolo nao wana bien ozwi kaka citron na biso kaka citron ya vert ozo pakola na makolo na yo esalaka pe bien epesaka makolo esalaka makolo ke otoka mingi te. Citron ya vert kaka ozwi yango opakoli yango na makolo avant olala opakoli poti na makolo avant olala tango osisa kosokola makolo na yo. Me bandeko mosusu oza na sapatu na olataki basket olati lipapa te obimisaka otokaka makolo no ebimisaka solo soki oyo kozonga na kati ya sapatu ndeko nanga okoya kaka directement oyo kokotela bato kaka na ndako brusquement na sapatu ya solo olongoli sapatu ya solo okitisi soki na salon soki na couloir soki wapi mais solo wana ekomi kozongela na ndako solo wana ekomi kozonga ekomi kozonga ndako ekomi solo mabe ndako ekomi solo ya sapatu so bamosusu bazaka olobi na ye omemi ngambo okokoloba na ye teke sapatu eza solo eza lokola nde beti ye nde mopanga na motema po olobi ni sapatu eza solo sapatu soki eza solo eza yo te eza ndenge makolo na yo ezali ezotoka yo nde sikoyo zala propre zala mayele ndenge o entretenir makolo na yo ebimaka basolo makasi bongo makasi te tango oyo olongoli sapatu no omati likolo okei na douche no bamoko oluki opangwisa makolo na yo po oede pe baninga barespire solo ya makolo na yo te parce que eza sapatu na yo eza solo ya makolo na yo yo ndenge okosupporte yango eza ndenge superman ya kosupporte yango te superman ya kosupporte yango te po eza yango makolo na ye te yo komona ngo kaka normal oyo obwaki sapatu mais sikoyo ngai sikoyo nakosepela na nga nango te eya lokola ozo étouffe ndako kwa bamama nanga bapapa nanga bapapa batokaka na makolo bamama pe batokaka na makolo biso nyonso totokaka na makolo bato batokaka na makolo babimisaka sapatu ebimaka bango solo kozangaka chaussette so oyo botokaka na makolo chaussette penza eza penza ami fidèle na moto nyonso atokaka na makolo ata moto eza ndenge nini lata chaussette na po eprotéger makolo na motoki wana ekotaki mbala moko te na sapatu motoki wana ebandokangama nao na chaussette le temps edébordé ekende na sapatu ebandoza nani chaussette ebandoprotege yango nanu ezoprotege yango ata ezala nango solo mais omonaki solo eza pe pena ya dega te basapatu abana mema eza na bana oyo mpe babimisa makolo solo bana babimisa mpe makolo solo auti classe pinda bo mwana sapatu noko otya na zolo te yo mama sikoyo osala ndeni ntango mwana auti classe aye aza mwana oyo atokaka na makolo okozwa kaka sapatu wana otya yango kaka libanda kaka nde tosala ya baparent ndenge mpe kosalaka ya bana ozwi sapatu ya mwana otya yango libanda ogarde yango libanda mpo ekoki kokota na ndako te il faut eleka mopepe dégager basolo wana nyonso etikala elongwa ale lobi nango soki mopepe eleki ezongi nango mwa solo ya bien parce que solo yango mpe ewumelaka te soki mopepe eleki ofungoli yango olongoli yango pene ofungoli balase ofungoli yango balase ofungoli yango boye banini mpo mopepe ekota mpenza ntina kati olongoli mpenza balase olongoli eloko wana ezalaka liboso wana ya sapatu olongoli yango oyo ezalaka pene na balase ofungoli yango pene ya bosapatu otande yango boye ekoti mopepe soki neti bana classe boyebi ke lobi olata yango lisusu obimiseli yango mopepe konéglige kaka te wapi sapatu noki ekotya sapatu nokuna mwana ata mosu akotya ngo na ndenge ya mabe bana mosu bazalaka boye oyebisi eke ekotya sapatu nazwi akangi yango boye alalisi yango boye ebima nango mopepe te eza ya solo siko mwana yayo moko mona akomi kobimisa solo surtout bana mikili ezana ezala soki esali mpe ya solo makasi mpe na kati omona ekomi kosala ekole edégage ovandi oyo kasi solo ya sapatu ezobima mpasi ngai dana yoka mokolo moko solo ya sapatu avant na kati ya bato solo ya sapatu auti mosala solo ya sapatu na kati ya bato
botaka sur la sapato ezobota pa na ye ezali so ya kobomba te parce edéborde tema sapato yango azalaka abimisa yango mopepe te oka pena sola sapato bovandi pena na bato boye yo mpo ozoseka ozoyeba te ozoekufe baninga na sola sapato non wana eza hygiène te wana eza hygiène te bandeko na ngai wana eza hygiène te en tout cas to changer basapato na biso fo ezala propre basapato na biso fo ezala tobanda koluka kolekisaka yango mopepe basapato ya bana na biso fo ezalaka propre tolekisaka yango mopepe bauti classe boye fo olekisa basapato ya bana mopepe otiango libanda osokoli yango basapato ya poto ezalaka nango makasi bo babasket na bango ali bauti classe na bango chaque semaine boso otalike ye neti bambula ezobeta bozokoma saituka nyango nyonso nga nde nazalaka nakangi nyonso natingo na machine nanikinika yango na machine na séché na ngai na tikitiki na ngai bongo nayebi ke na osala ndenge nini na bandonika moko te na ya sende tozalaka na kala boye neti na bakongo kuna bato baza komona azonika aniki nyonso na maboko azonika nika tutu ya sapato non babasket awa efungwama nango te koyo efungwama monoko boye te ozwi yango kaka otia yango kaka na nini ya malembe kaka na machine oniki yango na ndenge ya machine wana boséché na yango mpe boye omonaki babasket ya bana eza solo mabe te ezalaka solo kitoko ndako mpe eza solo mabe te ndako eza mpe solo kitoko mpona nini mpo omona bakechi wana bango balataka bayaka nango kaka na ndako ayekokota nango mbala moko na ndako sikoyo soki eza solo mabe ebebiselo mpe ndako ekomi osolo basapato mais soki bazobatela yango bien omona mpe ke ndako ngo eza solo basapato te ezala solo te mpo bana oza kaka nsima na bango ozotika tanto oza nsima na bango bandeko nanga sori namela ta eloko eya facile te eya facile te la famille il faut toloba kaka faut toloba kaka eza na bato oyo peta mosusu baza bacouple ya sika babalani banouveau marie omona mobali makolo ezobimisa solo mwasi azokoka oyebisa etiki makolo ebimaka solo chéri bona bo azotikanika bongo mobali akoya na sapato atikele sapato kaka bongo na solo evandi na wana omona mama ya biso azokokani koyebisa mobali teki na okosola sapato boye na bo avandi na ye mpe atika na ye kaka bongo bavandaka na bango kaka bongo na basola basapato wana ndako ezokoma solo moya koyebisa mobali eza te mobali aka camarade na yo pardon mobali aka camarade na yo soki okie na problème oyo oke solo osola monoko osola sapato osolo boyebisa ye vérité akomema nini pa akuta kosepela kutu ke osungi ye okotiki na basolo mo bote kote mosusu akende kofingama kote mosusu balobaki ta mobala intel bosali te ta mobala intel bosola sapato ta mobala intel bosola monoko yo moko atake mobali na oyebisa ye mba moko vérité parce que soki oyilingi moto koyebisa ye vérité kobombele te loba vérité oba naoki osolo bo papa naoki sola sapato tosala nini tia sapato libanda sala bo yosunga ye parce que biso basi toza pembeni na mibali mpo to basungaka biso mibali mpe baya pembeni na biso mpo basungaka biso soki oyebe eloko te mobali no alingi yo akoyebisa yo akokotie alobi no te mama tala boye fo sala boye fo lata boye fo sala boye ozongisa boye yo mpe ndenge moko so olingi mobali na okomema ye na papa tala boye okonza ye te kokonza nde te mibali balingaka bongo to impose ye koimpose ye te yebisa ye na malembe ye te ata papa nga na sepeli ezala boye tosala boye tozongisa boye noki sapato no solo omoni ndeni sapato mpe ewumeli mpo eza na basapato mosusu solo nango ezalaka kaka soki ewumeli so ekoma okoma ya kala okoma osanti mpena ke solo mpena teme ekotikoti mai mingi obe opoleli yango mbulu omoni ekoma omemeli osolo na ndako mebwaka obwaki na yango tosombaki yango chere so ekoma omemeli basolo partout ozokende bota mosusu ozoyeba te okota na ndako ya bato omemi solo mo boye okota place mo boye omemi solo mo boye ozose rendre compte te ozoyeba kutu te ke solo wana moto ozomema yango parce que okoyeba te parce que eza na kati ya nzoto no moko okoyeba te ke solo wana yo moto ozomema yango mpo yo moko ozovivre kati na yango omoni ekomi kokomplike okomi basolo moko boye obwaki na yango to wana po tosomba mosusu osombi sapato mosusu oyo eza basolo te ose ekomi bate bamosusu sapato akangama nango kaka wana mikolongola te sapato ese ekoma solo mabe sapato ese ekoma soki ndenge nini omona kaka lingi sapato so abimisaki yango 200 euro 300 euro sapato wana non abwaka yango te
Tema likolo pe ba sapato etika biso toza daka na likolo wana okangamaka soko olata 43 na oti okokota ya mabele na 43 baya mike nde ba numéro échangeaka mais biso ba mikolo numéro échangeaka te tozalaka na numéro wana okangama nango bandeko na ngai omema maladi na nzoto likolo ya sapato na sapato piso oyi na sapato no fo otalaka sapato na okokuta na sapato no libanda oti kotambola na voiture te okoya sapato no otalaka yango te okoya komema na bamicrobe mosusu na kati ya ndako na yo okoya komema babiloko mosusu bainfection mosusu na kati ya ndako na okomema okoniata na nie kuna soki ya mbwa oyi komema na kati ya ndako na yo bandeko na ngai likambo ya basapato superman azalaki mpe na likambo ya sapato alingaki aloba na likambo ya konéglige bana na biso te baparent to négligeaka bana na biso te mwana soki aza mwana moke mwana soki akokisi na ba 10 ans te mwana soki aza na mokie na mwana aza suka na 7 ans bakoma yango mpe balobela yango mpe mwana suka na 7 ans 7 ans kute 8 ans mwana de 0 à 8 ans faut koede ye na kobrose faut kolandelaka mwana na kobrose soki ozolandela mwana na kobrose te yebaki mwana ozala monoko solo mwana kobebisa minu na ye akoyeba kutu te bana kutu na ya 10 ans ngai moko gradi nalandelaki mpe moko lakisa minu na yo alakisinga minu lelo obrosaki avant olala obrosaki nalandelaki mona makambo ya obrose mpe bana bazonéglige kobrose minu mwaye te me biso baparent tosani obrose mino na brose otiki na milandela mwana tala si réellement abrose mino na ye yebisa efongola monoko bana oyo bakosaka biso akoza abrose na ye mpe ta okosoka ai proche already proche akosi yo mais yuske olandela mwana na yo obrose mino na yo avant olala obrose landela mwana soki abrose ou pas otika mwana moke boye abokwami na maboko noti mwana ke kobeba minu na ye abeba monoko bopa bakoma ofinga mwana monoko solo yo parent ozalaki wana mwana ntango aobeba minu ntango mwana akoma monoko solo yo ozalaki wapi ntango soki olakisaki mwana na okobrose minu ntongo pokwa estce mwana ninga akoma monoko solo bawanda ofingi na bakamarade négligence wana eza mingi baparent ebele bakipaka na bango te oyoka mwana ka brose kuna kota kuna obrose ntango mosusu mpo olandi ete ntango mosusu okipe ete ntango amona moke ba 5 ans 6 ans wana akoya checheka brosse kabo ok fo olandela mwana mindele basala yango akolandela mwana na yo kuna ale olakisi ndenge bo so omoni mpenaka yebi amaîtrise nde olashe ye mais eza mikolo mosusu bana bakosaka biso ya brosse mabrose te ok kuna omoni mpe omoni banini te bapepsoda wana te omoni eloko moko te badentifrice omoni eloko moko te elakisa sinke mwana abrosaki me mwana kosi oke abrosaki bandeko na nga tosunga bana na biso kote wana eza bien makasi mpo santé eza na prix te ntango azolia kaka bongo azolia na basalite eza mpe bien te ezoprovoke so bakari dentaire bana bazobela baminu mwana dès le bas âge mwana bandi obela bakari wana parce que azobrose minu bien te biloko azolia ezovanda na minu eye kosala infection mwana akomi na bakari dentaire aye kobela yango parce que eza manke ya kobrose minu ntongo poko avant lala bandeko na ngai tosunga na bana biso bana bazoyeba makambo te bana mike mais biso toni tokolisa bango na niveau moko kaka ya makasi kende kobose kende kosala boye melandela ye mpe quand même ti okoyeba penake ye amaîtrise ya kongo osala makambo yango bien onga nazotinda ye nde otiki mwana mais soki omoni ke mwana azoyeba kaka te yo ozalaka nsima na ye ede ye parce que soki osungi mwana ote na okoyede mwana na yo eza pasi la famille super mami aza wana kaka mpona koloba super mami alobaka na ye super mami yeyo aye super mami aye bonjour bonsoir na balandi nyonso ya Didi TV show mbote na bao nyonso ya super mami oyo yanga ya solo mais vrai I love you so much napesi merci na Seigneur Jésus Christ de Nazareth po ende mobateli mpe mobombi na ngai merci na oyo yanga nyonso ya solo bao balinganga na bolingo ya solo na yebi bino pe bomiyebi ndenge super mami na bino alingaka bino napesi bino merci vraiment na show ya lelo restez branché to sala na bino to zala na bino boyebi kaka na mimi nini restez branché.
Pico, oh, oh. La famille, tant que super mamie azolo baboué, peut-être ils ont un bâton sous roba. Et yazo babou y pas dans la voiture, y pe azana bana, mais azolo baluba maramba bana, azo e bate ki bana, bakota na ba voiture, ba baby saka bonabou. Oui, tozolo bana biso pona bana, ngape nazana bana. Tant nazoloba na lobi na ngate ki bana ba baby saka. Bana ba baby saka, wana biso nyonso to yebi yango ki bana ba baby saka. Oh, super mami azoloba kaka ki soki ba baby si to yeba ndenge ya kobongisa. Nazoboya na ngai te ki bana ba baby saka te to yebi biso nyonso bana ba baby saka. Babebisaka ba voiture yango nazoloba na loba na ngango à chaque fois boteni nga rigueur te nde na loba bo eza te ke na tukaka bato eza te ke nazo akize mutu moko boye nazoloba kaka po tozwa implice biso nyonso na nga moko na mitiaka pe na nga moko pe na kati ya conseil oyo nga na lobaka na tiaka nga moko super mami nazaka te ke na mitie mopanzi nga naza kuna te non nga moko pe nazaka na kati po nga pe naza na bana nga moko pe fo na banda nano ko soigner voiture na ngai nde tozoloba makambo ya voiture nga moko pe voiture na ngai ezala exemplaire ya nga moko pe ezala propre malgré bana babebisaka bazalaka wana kaka mpona kobebisa me ngai moko nazalaka makasi natia mpenza propre natia mpenza propriété na kati ya voiture po batongo otala ngo babina na super mami yo lobaki yo pesaki conseil mais ndenge nini yo moko voiture no eza bongi donc la famille eza bongo yango nga na eko loba na journée ya lelo na eko loba makambo parce que tozomona ngo pe na so loba eza na bato pe moko bayebi na bango yango bazoloba non super mami et point oyo yo touché eza vraiment point moko bato ebele banégligeaka négligence wana nyonso ezozala nango kaka négligence eza négligence eza nango te ke oyo bato nde baboyi kosala non eza négligence yango toza kaka awa mpona kotelemela négligence wana négligence eza mabe makasi to négligence eza na bamakambo mosusu banégligeaka mais eza na bamakambo mosusu oyo banégligeaka te to négligeaka makambo te to négligeaka te la famille to négligeaka baproblème te ke o boye natikaka voiture négligence esala nini yango eza voiture na nga moko eza voiture na nga moko nakotaka na bana na nga to négligeaka yango te po mokomosu okopesa soni mokomosu okozala omemi motu putana moto akopola mbula ntango omemi akoti na voiture ayoki na posa kosanza koki te ekozala soni mingi bandeko na ngai yango tokeba bavoiture na biso ezalaka kaka propre tozwaka soin na ngo nde tozwaka soin ya banzoto na biso tozwa soin na ngo lokola tozozwa soin mpenza ya bana na biso nde tosokolaka bango chaque jour mais voiture eza eloko ya kosokola chaque jour te sorry eza eloko kotala soki omoni ekomi salite ozwi soin nango sokoli yango soki omoni eza salite eshokaka biso mpe lokola oza pena ndako mo eza salite des fois tomona pe ndako eza salite soki omona ndako eza salite ya nasala bo voiture mpe ndenge wana voiture na biso mpe ndenge moko ndenge toyokaka susi tosokola ndako tobongisa ndako totorshone ndako ndenge moko mpe na bavoiture na biso la famille mama na oloba na okosa na ngai te mama na oloba eza ya solo mama papa voiture oyo eza ya solo makambo nga nazoloba lelo eza ya solo ndenge bavoiture ya bato eza sali te makambo nazoloba eza ya solo mais ezaka likambo ya koyoka ezaka likambo yo mpe soki oyebi oyebike motu moko akipaka ne bavoiture te okei mpe oyebisi opesi conseil andeko mondo otika voiture boye ezaka bien te voiture eza place tovandaka voiture eza place bo opesi mpe motu conseil eza kaka te ke ozwi conseil obombi mpona yo moko noto babomba mpona yo moko te ntango yo ozwi okei mpe opartage yango quelque part pa ndeko mosusu oyo mpe azalaki na ignorant oyo ayebaki te ayebi mpe azwi un plus na ye na kati ya video oyo opartage video ekei ndeko oyo mosusu mpe azali na problème azwi un plus na ye esungi mpe ye
ma benge biso na communauté na biso tous za égoïste so batindi lo vidéo otali supprimer yango ali bosila na vidéo et tandis que sur les vidéos il faut partager yango pe baninga nyoso ba mona pe eloko yo monaki quand même temps so ko sunga mutu moko na kati ya vidéo wana mutu moko azota un plus na kati ya vidéo wana mais ko mona bandiko na biso bazaka azu vidéo na yo ezaka uniquement pour na ye moko atali asis kotala a supprimer yango pour na ye moko c'est pas bien. Tous en habitude à partager la vidéo, autant pour partager pour la manière dont vous avez un plus dans la vidéo, bata la pelo koyo tali. Yes. Tout le bélango, kaka tout le bélango, parce que tout le bélango pour pas changer, parce que tout le bélango, bah t'es bien, ça n'a ignorance, parce que baté, qu'il faut pas se coller la voiture, bah t'es bien, baté, qu'il faut pas se soigner, bah qu'on a bango, bah t'es bien, baté, donc, et belle, bah yebi na bango, mais tam, je peux, bah yebi peut que ça la tête, y a un moment tout côté, rapide, tout pratiquer, tout ça, bah mélange. Y a la famille. Yango wana kaka nazaki nango pona koloba na biso nyonso donc na lobi na ngai apprendre ou à laisser les super mami alobaka donc na lobaka nanga apprendre ou à laisser tozwaka kaka ya malamu oyo super mami alobi ya malamu ezali oyo amoni ya mabe pe ya kozwa te oza obligé te ya kozwa kaka oyo super mami alobi na lobi eza apprendre ou à laisser. Pesi nanga conseil sur la propriété donc tous à la propre cause à la propre eza mabete on a lobby eza nango mabete please I beg you bo tenir na liberté na onyo surtout na lobby po na lobby eza kaka malamu on a lobby eza kaka pona bien na biso nyo surtout na super mami pe na kati. I love you so much la justice mobimba I love you. Donc, bino nyoso bomi yebi, nalingi bino super kitoko. My manager, I love you so much, Gadi. Nalingi bino nyoso tout super bien. Ba ono so balandaka, super mami na bango. Nzamba lola mona bino, nalingi bino nyoso tout bozaki na ligne, bino nyoso zaki na ligne. Groupe La Justice, I love you. Nalingi bino vraiment nzamba lola mona bino 10 minutes. I love you, Debabor. I love you. Donc, nalingi bino mingi na komi na ko chite, naza na choite ndenge na chite na nga déjà bo wana to mona ni balasima, to mona na numéro mususu, soki to mona na kitchen te to ko mona na lisusu na ba conseil, soki to mona na ba conseil te to ko mona na lisusu na ba décoration na biso, soki to mona ni te na ba vlog te to na ba makambo. Ebele oyo super mami ala kisaka. La famille na lingi bino mingi naza obligé ya kotika bino. Donc moi nzembo a dit TV show et ça tout moi. Écoutez, super bien. Et surtout n'oubliez pas de vous abonner gratuitement sur la chaîne. Partagez, commentez et likez. Oh! Tout va bien avec Jésus. Yeah. Makamoué. Et voici, au long de tout cela, je vous présente la chaîne GGTV Show sur YouTube. La chaîne de Gina Kalako. La bouche autorisée des langues numériques. Super Mommy. Alors abonnez-vous massivement pour découvrir le secret qui donne la réussite. Ok. GGTV Show et yeah. Massivement. Tous abonnés massivement. Tous abonnés. Beau s'abonner. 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 Beau s'abonner.
Abonnez-vous massivement. GG TV Show. Vous abonnez massivement. Les gens en mot gratuit. Les gens en mot offert. À préparer et faire la décoration. Ma surprise peut les alliés. Oh. Tous abonnés. Tous abonnés. Ma jeune fille, Boya Kakota, la Gina. Mele ya Ebi. Azali kopesa conseil. Boya Kakota abonné. Hey, na YouTube. Na GG TV Show. Na YouTube. Na GG TV Show. Na YouTube. Na GG TV Show. Bon s'abonner. Et vous êtes les alliés. Chaud. Les secrets de la réussite. Les secrets de la réussite chez nous ici. Na GG TV Show. Les secrets de la réussite. Donc, toshite na biso. Tongaito si ça kaka émission. Nandemo na biso ya Didi TV Show. Pour tokomi na biso na suka ya show na ngai wana tomonani mbala ya sima. I love you so much. Bye. Love you. If we can please next time not screen. She told us there's 2 buttons that we could have pressed for help. Okay. This is the polite way to do it. Or you come to this place with a question mark, and that's where you get it. No, not like that. You're supposed to pick up the phone. I'm gonna scare the rhinoceros.